ngai tolongwa bana tokima guerre bana longwe mboka bisiala esika bato basili nyonso tu ebota na ngai esila nyonso tu ngai natikalaka ngai moko kombo na ngai ezali ngamutala na longwe na plateau na bisiala na mboka igwe miboto toya alo tosali 2 ans awa nazosufrir moto akosunga ngai aza te nakwea nazwa kuna mokongo liboko ebukana na nzala na pasi moto akosunga ngai aza te na fanda tozosufrir makasi sikoyo bino leta botiki ngai nana kozwa ngai naza na motu te ndeko te natikalaka ngai moko na mboka bisiala bayaka bango nyonso tu basi baboma leo banga toya na bandundu tobeti 2 ans na ndambo yangoyo nazosufrir makasi